Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous. Ezi matama ezokoma kaka monene ezokwea monoko ezokoma mokie likolo ya mbongo ya Bellevue zongisa bozongisa. Mais la beauté fait partie aussi na matama. Ah bon? Ouais. Moni beauté. Faut ozala na mwa litama obakisa mwa beauté. Se Sarah aza belle femme te, po Sarah mpe aza na matama lokola nga. Nga Sarah toza ba jumeaux. Jumeaux na ndenge matama. Ye ye jumelle na nga. Très bien. Ye mpe aza na matama lokola ba ballon d'or. Ere nga azali pembeni na belle. Si Sarah ye moto abanda ofinga Bellevue naa na baconversation naza yango mwa molopo atindeli nga ya ya grâce na Bellevue nde bazosolola Brian atindaki etu etu abenga Bellevue mokati gato okati gato ya bato mariage ekabwani c'est pas Sarah Tola moto mosusu aye nde tokomisa deuxième na na minute osila liboso ya suka oh mais biloko eshokaka bato ata oni boplasaka sila ye sans ye ebongo toplace ye ya lokuta to toplace ye ya ndenge ya solo boya contredire ti awa babi bovendre artiste bovendre oloba likambo emonana mpe na miso ya bato qui ne connaît pas que sila aza numéro 1 sila ava bimisa film akanga bapage akangi baréseau sociaux nyonso facebook omona elongi na ye tiktok ye instagram ye bapage nyonso youtube ye est ce que mwasi oyo ase respectaka a monene lokola éléphant lokola sara akozala deuxième bureau et puis deuxième bureau ezala ata ya ministre moko xy te deuxième bureau ya diego quel musicien ya mboka diego aza musicien ya mboka abeta wapi yembelanga nzembo ya diego moko oyebi so oyembi yango bien je te donne 100 dollars ouais porte moyen nanga qui pose des questions mais chante non chante une chanson de diego si tu chantes je te donne 100 dollars Sarah yo oza monop oza ata na droit ya olobela bato te ke zongisa mbongo ya Bellevue parce que toi tu connais pas Bellevue toi tu as insulté Bellevue nga afinga na Bellevue lesbienne te na TV depuis nabotami ntina komi lelo depuis nazala na ye ntina longwe mpe pembeni na ye est-ce que Sarah afinga ye oh, aloba yango bavideo ezali ti opération bato nyonso bota émission var bokundola bavideo wana bozongisa yango Mukati gâteau, à Mukati gâteau. Sarah, so Bellevue ne peut pas être sage. Nakamwa ti lelo Sarah bakoma ba meilleur pote na demeure. Sarah jour afinga mwana demeure, demeure alala te. Amna oh. oloba demeure a consciente. Ah bon? Comment ça? Oh. Sarah afinga mwana demeure. Demeure Barezi afingi mwana eh. Demeure aclasha Sarah abe aza monene soka mapeka atokaka atokaka fo azala ba citron mm. mais lelo bakoma ba meilleur pote Diego mm. ngai so déjà mutu po fali nalobaka so oleki déjà zone rouge Très bien. simba te Très bien. Sarah aza bipolaire mm. Sarah ye bato nyonso afingaka lelo akumisa bango auparavant asaka ndenge nini soki afingaka auparavant akomokumisa lelo soki akumisaka yo auparavant akomofingo lelo akumisa sila oh. so alatika elamba oyo oyo eza couleur nini vert cassé soki aye awa akomi na vert citron soki akangi rouge akomi na rouge très bien et puis on dira sila ne soni abosanaka na ye makambo très facilement comment bolole ya sara makambo eza ya bamalika yo komoloba nakolata mpe sila mais soki mpo olati sila biso mpe tolati bellevue sikoyo le comble dans l'histoire eza nini sarah n'a jamais été ami ya sb balia te bamela te bafanda te ata na lisolo akobeta ya ye ya vrai te donc oyo nyonso esalaki ata abeti ya mams ndenge eza manque d'affection c'est différent sikoyo na biso biso ata bato mosusu baswa e likambo mpe bokomi okosela bevie mais quelque part bato mosusu bakondima mpo ya nini mpo tofanda na ye tolia na ye tomela na ye donc eza masolo mosusu soki ezalaki sur 100 pourcent so toyeda tobeti ata 70 ya solo mwa 30 mpe totie mwa levire ya lisolo lisolo babeta yango kambema nde ezalaki te Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Il y a Congo Liziba Télévision, une chaîne pas comme les autres, une chaîne d'actualité. Vous avez belé partout dans le monde, plus de 5000 abonnés à Roland Abisso. Bon, à travers vos commentaires, puis appel Nabino, ils ont vraiment ébellé. C'est votre émission Mozindo, Tobato, c'est que les gens disent tout bas. À travers votre humble serviteur, Diego Le Mignon, nous avons toujours un au four et moulin. C'est avec plaisir qu'on a annoncé bien invité dans Barezi Baza, mais c'est les journalistes, mais c'est propre au présent à droite, dans l'actualité, et surtout, sur la Makambo vraiment côté théâtre oyo makambo eza tomoni mpe sortie médiatique ya Sarah Tola oyo afingi ye toyebi te makambo ezongi lisusu. Il faut parler aussi ya ba œuvre ya Mams Bissal aussi la Bissal oyo wapi vraiment asala makambo ne bien parce que monsieur les journalistes barezi baza lobaka makambo toujours bien bacook balingaka ye mingi. Avant napesi maloba, d'abord un grand merci na Jérémy derrière la caméra, pourquoi pas Mozart, vous avez toujours wana na sima caméra mpona kobimisa biso vraiment bilili kitoko. Pourquoi pas merci na bato basoutenir vraiment émission oyo Mozindo, balingaka toujours émission ezala toujours likolo. Merci na mama Jackie de Colon campo témoin bambote ebele depuis Allemagne wana toujours bafin de l'année yango yabiki Diego azala no posi makambo ezala vraiment kitoko. Pourquoi pas Koka Fils azala toujours wana présent mpona émission oyo Mozindo. Napesi mpe merci na docteur Le Germe oyo aza na agence moko ya monene na kati ya mboka oyo, Le Germe Travel, oyo wapi baza na promotion ya bavisa Schengen, bavisa Turquie, bavisa tout oyo bozokaka oyo bozwaka na facilité te libanda na baagence mosusu, mais na kati ya Le Germe Travel eza na facilité mbongo kopesa après obtention ya visa. Soki boza na mposa ya voyager obeta tour ya monde, contacte numéro na ngai eza affiché ya ba écran, bokozala décidé vraiment eza plaisir ya trop et osala vraiment bien. Soki cameraman aza même langage na nga afungola plateau na kotia. Merci les journalistes Barezi Baza, bonjour et bienvenue. Voilà, bonjour Diego, bonjour na batutu barota na biso. Ozobwaka mingi mingi Le Germe Traverse. Ah, succès. Mutu moko bien. Toza mposa voyage, babi ozalaka ozalaka babengaka nyama nini, ozalaka ovoyageaka te, so contacte ka les gens. Ozalaka okapi. Ozalaka okapi. Les autres asisa balia nyonso ya famille. Ye moto apesa Jérémy Chabani bavisa ya Turquie. Ah, na succès Le Germe Traverse. Jeanne moko boye, mais asamaka mikolo. Okoti kuna. Nakoti kuna. Bunda Le Germe. Le Germe Travel. Le Germe. Le Germe. Le Germe Travel. G E R M E. Ah, Le Germe Traverse. Ok, Le Germe Travel. Apesi yo mbote. So pa bengi biso mpona promotion, toza wana disponible. Vraiment. Voilà, donc merci na Diego. Merci na bato barotala biso de partout dans le monde. Voilà, merci Barezi Baza, toujours chic, toujours propre, secret Zarani. Sepelisa nzoto e biloko ya nzoto eningana toza na bomoi na lola peut-être kozala biso nyonso kaka na banzambala to mpe tozala kaka nikwa ndenge Yesu nkolo mokili ndenge atinda mwana na ye Yesu Masiya tobotamaka sans bilamba babi tozonga mpe sans bilamba. Très bien. Soki awa toye na mokili oyo balataka bilamba, fosala nini? Olata mpenza. Ah. Soit on connaît, soit on connaît pas. En fait, à la base déjà, toyebi kaka kobomba nzoto, tu vois, kozala un peu chic, un peu classe, ça fait partie de la bourgeoisie. Très bien. Tu vois, moi, l'élégance, omona motu moko boya, parce que nga mpenza salité ezalaka ya diable. Très bien. Moi motu so abeli liboma aye na na fulu, place ya salité. Aolanda diable aocommande mosika salité. Mais vu que notre Dieu aza propre, biso bana na ye faut mpe tozala propre ti et surtout ke Nzambe aopambola, tu vois. Très bien. Place oyo ezalaki mwa difficile ya kozanga mwa 5 $, Nzambe asali kokomomona mwa 50, azwi 5 asali fois 10, tondima te mpo babiso toza batémoin vivant ya Nzambe. Très bien. Bolamu eleki ebele. Place bato babariki ekosimba ti vite fait. Moi, je me rappelais à l'époque miso nazwi ata ndako ya 20 $, na bandoluka kaka esprit, nazalaki déjà na esprit moko ya kozala grand depuis nalongwa kaka. Ozala libre. Ata so nazwi ndako nga 30 $, nakokofuta ngo. Donc ozomona lelo Nzambe asali biso grâce. Parmi bandako na nga liboso nafutana na vie, ndofuta ndako ya 100 $, 150, 200, 250. Ozomata kaka. 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 150, 700, 750. 700. C'est mikolo makambo nyonso ça va. Oui, so tobi ça va te, Nzambe pa osepela te. Très bien. Tu vois. Donc natie bato na confusion, bayeba na bato na combien ou comment ba wana eza eza ba biloko oyo. Tu sais, eza bato mosusu, biloko mosusu bozwi na facilité, moto mosusu peut-être azwango na facilité te, faut amona yango grave. Eh, parce que kofanda na ndako kofuta yango le mois. Avoir une garantie, c'est pas un problème. Mais payer le loyer, c'est pas donné à tout le monde. Très bien. Donc, awa bozofuta yango na ba même ba bailleur, ba bailleresse, ba bailleur, faut basambelaka mpe mpona ba locataire. Nzambe nazala ba locataire ya bien, pambola bango. Bazangaka te mpo bafutaka nga. Parce que moi je trouve mal, nga na nga na mbongo ndako bato nalali comme les 30 po ofuta comme problème. Mais sikoyo ba bailleur mpe na ba bailleresse bayebaka ke ba difficulté ezwaka bato nyonso, parce que avant okoma bailleur, moto moko abotama na libumu na lopango azala te. Très bien. Eh, bazala mpe balocataire quelque part, bakoma mpe babailleur. Nde biso mpe toza balocataire quelque part, maintenant toza mpe babailleur quelque part. Mon vie nde ezala. Donc on peut dire c'est seulement la grâce de Dieu. Et puis la vie, faut viser toujours grand. Vision, faut la grande. Autant la vision aigle. Place bato bao rompre yo ke musika. Yango na 2025 na bombi cahier de charge moko ya kitoko. Très bien. Ya émission. Mais bato ebele bango babisaka kaka ekomeka trop théâtre. Ezongela mpe mwa ba musicien et tout. Donc tozongi mpe na musique. Mais naza nde ya bakuka. Oza nde ya bakuka. Eh. Bango nyonso eza kitoko. Wana eza ngo na problème te. Eh, na nanga mpe na ndule, nazongi ndule désormais. Parce que musique yango mpe kuna ekomi soki warrior te, gaulois, gaulois te, Kuna faut pesa spiritas. position, ye mpe toyeba position na yo te. Ah, bon, na kotala nano, mais nazalaka bien héritier Watanabe. De façon tokutani, akabelaka nga mpe, asosiaka nga mpe bien. Donc so namoni mpe bato nyonso na bawarrior kuna batondi ebele ti na bagaulois mpe batondi. Nakoya nanga mpe na fan nanga mpe kaka mpe héritier Watanabe. Héritier mpe azali mpe na bato ebele ti namona amour azalaka kuna, frère nanga. Namona bafifi na lisusu. Nzambe aza mpe na bato te, so mpe nayeka na bakisami wana totyaka force. Très bien. Arasi moto la tembe. Voilà, on va parler de ça à long et à large dans cette émission. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, oui, Mozindo, tokota directement dans l'actualité, la vif du sujet, responsable de Kolayo, de Pessi Marmino sur le binao, tout le monde pour la TikTok, mais comment on a la TV, à Fingayo, Matama, comment on a la TV, n'habitez, bâti la image, botozonga tout juste après. Ezi matama ezokoma kaka monene, ezokwea monoko, ezokoma mokie likolo ya mbongo ya Bellevue. Zongisa, bozongisa. Voilà, TV za Radio T, mesdames et messieurs, fidèles internautes, tout à l'élément ensemble. Barezi Baza, tout le monde ndenge Sarah Lobi, abi matama ezokoma minene monoko mokie likolo ya mbongo ya Bellevue. Ça prouve que ba bazo un peu ingrat par rapport que bolamu ya Bellevue ebele epa na yo. Mais d'abord toki na par rapport matama, comment koloba na Sarah? Mais la beauté fait partie aussi na matama. Ah bon? Ouais. Moni beauté. Faut ozala mwa litama, obakisa mwa beauté. Se Sarah aza belle femme te, po Sarah mpe aza na matama lokola nga. Nga Sarah toza ba jumeau. Jumeau na ndenge ya matama. Ye, ye jumelle na nga. Très bien. Ye mpe aza na matama lokola ba ballon d'or. Oh. Mais bondi azo critiquer ya yo boye. Mais mpo aza neka sentimentaliste au fait. Ye Sarah obeta masolo ke yo Barezi mpo lia mbongo ya Bellevue ezongisa soki ndenge nini. Ere nga nazalaki pembeni ya Bellevue, ye bolola Sarah azalaki wana. Si ye nga azalaki pembeni ya Bellevue, ye Sarah banda ofinga Bellevue lesbienne. Hein? Ere nga azalaki pembeni ya Belle. Si Sarah ye moto abanda ofinga Bellevue. Na na ba conversation naza yango mwa molopo atindeli nga ya grâce na Bellevue nde bazosolola. Brian atindaki etu etu abenga Bellevue mokati gâteau, okati gâteau ya bato, mariage ekabwani. C'est pas Sarah Tola. Faut avoir la honte, ma chérie. Ne sois pas culotté jusqu'à ce point. Ne sois pas culotté jusqu'à ce point, madame. Sois mademoiselle, parce que tu n'es pas madame, toi. Dans la femme mariée. Baba la wapi. Tout le monde a mariage ne wapi. Donc eza ndenge na bango, bato nyonso ya famille maboma bayibaka mibali ya bato. Tomona mwasi ya Diego nde abima na TV te, Natasha na bana Diego. Est ce que mwasi oyo ase respectaka, a monene lokola éléphant, lokola Sara, akozala deuxième bureau? Et puis deuxième bureau ezala ata ya ministre moko xy te, deuxième bureau ya Diego. Musicien ya mboka. Ka musicien ya mboka. Diego aza musicien ya mboka, abeta wapi? Yemelanga nzembo ya Diego moko oyebi. So oyembi yango bien, je te donne 100 $. Ouais, porte Mais moi c'est na moi qui pose des questions. Mais chante, non, chante une chanson de Diego. Si tu chantes, je te donne 100 $. Opera porte moi nanga toke yemba poso ba biso. Oyemba nzembo afali, oyebi ata ozala na tâtonnement moko, oyemba ndambo. So babi ya Ferre, oyemba Héritier, oyemba ata ya Innocent, ata ya Gaz Mawete, oyemba, oyebi. Bien sûr. Sikoyo ya Diego, pauvre malheureux, Oh là là. Inconscient. Sara, yo oza mono, oza ta na droit ya oyo olobela bato te ke zongisa mbongo ya Bellevue, parce que toi, tu connais pas Bellevue. Toi, tu as insulté Bellevue. Nga afinga na Bellevue lesbienne te na TV depuis nabotami ntina komi lelo, depuis nazala na ye ntina longwe mpe pembeni na ye. C'est bato. Mais est-ce que Sara afinga ye? Ako informer bato ke Bellevue aza O aloba ngo, bavideo ezali ti opération. Bato nyonso bota émission var, bokundola bavideo wana, bozongisa yango. Mokati gâteau amokati gâteau, Sarah. So Bellevue ne peut pas être sage na kamwa ti lelo. Sarah, bakoma bameilleur pote na Demer. Sarah, jour afinga mwana Demer, Demer alala te. Amna oloba Demer aa consciente. Ah bon, comment ça? Oh. Sarah afinga mwana Demer, Demer barezi afingi mwana. Hey. Demer aclasha Sarah, abe aza monene, so ya mapeka atokaka atokaka, fo azala bacitron. Mais loyo bakoma bameilleur pote. Diego, ngai so déjà mutu po Fali nalobaka so oleki déjà zone rouge. Très bien. Simba te. Très bien. Oyo zone rouge aya nini? Ba Famille limite. na nga, mama na nga, mwasi na nga, mwana na nga. Très bien. Tu peux pas toucher personnalité. So mosi place ebimisa babellevue lokwa balâche moko boye. Mpo ani mutu moko afinga bino, Apa ye po ntango lisusu. mokotela o okomi na facilité oyo oyamba ye. Bwana, baesprit te, grandeur d'esprit eza te. Te, Sarah aza Sarah kolobela Bellevue te. Aza bipolaire. Donc elle n'est pas mieux placée de parler de Bellevue en bien. Très bien. Parce que sa conscience ezo reproche na mabe ebele asala Bellevue. So Bellevue ntango aza na position de faiblesse, amoni ke bato yango bazali pembeni na nga, baa lisusu te. Ata moto yango mpe afingai nga, acrachai nga dessus, na aya kaka nayambe kaka. C'est par Et vu que aza dans na complexe aussi. C'est Bellevue regretter départ na bino. Surtout yanga makasi, yanga makasi. Moi, je pesais là-bas. Très bien. Na mema Demer oyo, Demer akoma attaché de presse. Demer aza ombre, aza image, aza fabriqué par ngai. Demer Niangi mokuse ya talo, mwana na nga, abenga nga papa par respect mpona mema ye na mosala. Peut-être mpe na age akozala sœur na nga to tokozala mpe même génération. Voilà, en fait, Et puis demain nayoka babi osali so mpe live, olobi yo soki bafilmaki yo. Moi, j'étais là, so ndeni ngai, j'étais même pas vu de mes propres yeux. Naoyeba pe te makambo soki bafilmaki so ndeni. Je connais rien, absolument rien jusque là. Ozalaki wana, obeti kara ou comment? Non, genre so bafilmaki, j'ai même pas compris, parce que ezaka na motu moko azalaka mpe kuna kaka na famille bota, abengaka nde ayebisa nga. Ngabi ba, je ne connais pas, je n'étais pas là, je n'ai même pas vu, tu vois. Mais avant tokóma na likambo moko, alobi ke matama yoko monene kola mbongo ya Bellevue, je sais pas, mbongo oza yobi ke surtout Bellevue ano regretter départ na yo, c'est pour cela ano kabilo mingi, je sais pas. Mingi yango mpe nga nayebaka te, koka bango mpe mo, je connais même pas. Peut-être oyeli mpe projet Bellevue financier. J'ai plus la net. Nga naza na projet moko te oyo naya ya financier. Ah bon? Ngai na banda okende, Bellevue obenga ngai ya kosala mosala, nazwi cameraman na ngai, tokeba mosala. Bellevue banda ozwa bato toute une journée. Baleke chu bayebi. Soki oyebisaka ere obomenga journée mobimba na responsable, lobi ndako na nga fo elamba na Congo, ata oza milliardaire, même badéputé, même baministre, on dirait taux du jour mpe comptaka, fo bima kaka mpo oluka. Ere nga na ngaki mpenza bacope na nga mosusu nakotisa la yokangi nga so soki ofuti nga mpona mosala nasaleli yo nde ekomi ke nalia mbongo no. Fo ozalaka baimmaturité na baimbécilité lokola basara tola babouffon wana nde fo baloba. Parce que awa aza mozindo, tolobaka tout oyo que les gens disent tout bas. Alobi bien bono kotisa baprojet neti Malika, kotisa projet ya fiançaille yango Bellevue. Wana mama Malika, je connais même pas. Na projet, mais lelo obeta yango lisolo te, ozwa bambongo par-ci par-là. Yango moni natuni yo question wana. Non, déjà à la base, moto na moto abanda osolola na ye na ndenge na ye. Nayebi te soki makambo et puis nyonso oloba. Sara aza bipolaire. Sara ye, bato nyonso afingaka lelo akumisa bango auparavant. Asaka ndenge nini? Soki afingaka auparavant, akomokumisa lelo. Soki akumisaka yo auparavant, akomofingo lelo. Akumisa sila. So alatiki elamba oyo, oyo eza couleur nini? Vert cassé. So aye awa, akomi na vert citron. So akangi rouge, akomi na rouge. Très bien. Et puis on dira sila ne soni abosanaka na ye makambo très facilement. Soki nga nakoka te, nga nakoka te. Mais kofina finga asila na TV boye lelo, c'est que eza lelo mobo afinga asila mpo batala ye. Manque d'affection. Aluka sila apesa libele, sila aboya. Apesa espace. E oleka api sb? Oleka api sila bisalo? Oleka wapi? Tcha sila aza nde na aza na moral na mental moko boye ya ba bagrande personne. So osala ye mabe, araye yo. Basala ye tama mabe trop na vie, eh, ekomisa ye trop méfiante en fait. Eloko Karine peut-être remplacer aloba méfiance ya alobi yango complexe te. Na vie, faut se méfier. Ma Bible elobi: méfiez-vous. Sila mo méfier na bato ebele. Oui, les gens qui nous tuent aujourd'hui par des poisons, par des choses, ce ne sont plus des gens oyo bazalaki très lointain. Moto oyebi ka ennemi na yo, mpo moto oyo oyebi ennemi na opusa pembeni te, mais oyo omonaki aza proche na yo, oyo obenge mon ami, nani nani, bango wana nde bango oboma bato. Première ennemi ya mutu eza proche na yo. Sikoyo oyebisanga sp aza nde kaka nde na vision ya aigle, amonaka oyo babaka l'homme prudent voit le mal de loin et se retire. Mais babika soki sb ozosolola na ye, omosolola na moto mosusu, apusi yo mosika. So osola na moto mosusu, apusi yo mosika, cela veut dire, mais so osola na ennemi na ye, moto se protéger lokola aza ennemi na ye, à quoi bon bosolola? À quoi bon? Non, soyons réalistes. Très bien. Tosolola neti nini? Mpo à la base mpe sila mpe azalaki mpe camarade na ye mpe te ya moto oyo alobaki, azalaki mpe moninga ne te, bazalaki mpe eza sœur na petite peut-être. Na ndenge mosala. Dites-moi, nga naka na Diego bien, moto moko amankaka barespect jour et nuit, yo mpo ozalaka na ye na na droit na mpo na nga te ke bozala no na ye, mais natie mpe mwa bagarde na nga. Yo mosusu komi eh, ah, seka akomelanga boye mpo na soka na ye, mais c'est normal, eza logique wana, eza eloko kutu ya mabe ta. Tokende pa de part et d'autre. Napesa exemple: ntango afingaka Karine na réseaux sociaux, abanda ofinga Karine, parce que oleka ti akomi trop proche na ye. Karine osepela so na leka ti no azali na ye. C'est simple. C'est simple. C'est simple. Mais pourquoi aujourd'hui si la bisalo akomi na monoko ya bato nyonso, bacommunicateur? Po asali 100K na streamings oyo motu moko asali yango ti. Epesi motema mabe. Oui, oyo motu moko asali yango te. Na kanda mpe mamisa kotikela bino mpe YouTube akomoposta aneka bilo na streamings, moto afuti mongo aki atali ye kuna. Ondenge na théâtre congolais aza moto liboso. Ya liboso mpo ndire ya suka, mpo na omona yanga moto azonga yo battre record te na minute oyo azali liboso na ya suka. So moto mosusu aye nde tokomisa deuxième na yo na minute osila liboso ya suka. Oh. Mais biloko eshokaka bato, ata olingi koplasaka Sila ye sans ye. Bo toplace ye, ebongo toplace ye ya lokuta to toplace ye ya ndenge ya solo? Boya contredire ti. Awa babi bovendre artiste, bovendre, oloba likambo emonana mpe na miso ya bato. Qui ne connaît pas que Sila aza numéro 1? Sila va bimisa film, akanga bapage, akangi baréseau sociaux nyonso. Facebook omona elongi na ye, TikTok ye, Instagram ye, bapage nyonso, YouTube ye. So oyebisaka toloba moto wana meilleur te ndeni. Communication eza makasi, babakuku baza makasi, ye moko mpe artiste aza bon joueur. Moni soki esala force ya moto, ye moko aza na bon joueur, bon attaquant, public na ye bon public, communication na ye elenda. Sila aza la première actrice comédienne aza na manager Yann, napesi ye mbote. Manager Sila. Bo trophée ya Ziko Maward, Sila akenda Zimbabwe, soki Zambie to soki wapi, bapesela yango ce manager qui est parti. Parce biloko tomona yango libanda mboka, tomona biloko nisi baaméricain, bastar américain, bacomédien oyo bauti balibanda libanda, mais tomona oyo basila bisalo, c'est une fierté, hein? Trop fier, c'est une internationale, l'internationale Sisi, l'impératrice. Comment bolole asara makambo eza ya bamalika yo komoloba na kolata mpe Sila, mais soki mpo olati Sila, biso mpe tolati Bellevue. Que le comble dans l'histoire eza nini? Sarah n'a jamais été amie ya SB, balia te, bamela te, bafanda te, ata na lisolo akobeta ya ye ya vrai te. Donc oyo nyonso esalaki, ata abeti ya mams ndenge eza manque d'affection, c'est différent sikoyo na biso. Biso ata bato mosusu basala eh, likambo mpe bokomi okosela Bellevue, mais quelque part bato mosusu bakondima. Mpo ya nini? Mpo tofanda na ye, tolia na ye, tomela na ye. Donc eza masolo mosusu. Soki ezalaki sur 100, so toyeda tobeti ata 70 ya solo, mwa 30 mpe totie mwa levure ya lisolo. Lisolo babeta yango kambema nde ezalaki te, faut totya mwa levure mpo ebonga. Mais sikoyo na kati ya lisolo yango, yebaki na lokuta na vérité mpe eza kaka na kati, mpo ye moko parfois na atali abi oyo alobi vérité, oyo alobi vérité, mais eza bavérité mosusu oyo nano natutela ye te. Banda oloba makambo oyo depuis oza solo te, naloba vérité te, naloba makambo mosusu. Mosusu na bomba mpo naza na mwa bomoto, naza na mwa humanisme. Très bien. Parce que Sarah aza parmi bato aya na TV alobela biso ke Bellevue, c'est une lesbienne. Imagine moto abongo mpenza, yo opesi confiance, aye na restaurant na tio micro, aolia yo, aolia na yo. Bellevue banga makambo mpo sepesaka mokili. Bato nyonso recrute no, bamabandi wana nyonso, bamundir ba wana, bango tu bamabandi, tous les mabandi wana, mpo yaka naza pembeni, aucun libandi était là présent à part azoba ya Rémi, parce que Rémi ne remplissait même pas de tâches plus que moi. Nga na bafilm na kati ya Bellevue TV oyo na joua, oyo eza peke babengi nga Jérémi Chabani témoin, ozala tournage lobi ya boyeboye, mpo bafuti nga cachet. Sango comprendre bambongo ya Bellevue na lia na film, eseka fo journaliste azala naya mpe retard na mwa nkona nkanai, natala nano na président kiti na bia, natala so mpe na ye mwa mpe bachange nga to, mais bafanda na bureau, bazelanga na ya photo nango mpe eza na opesa bino, botyango na. Très bien. C'est ozali grand kuna ke lelo lelo ekomi kaka. Très grand, surtout les bases, intelligence, sagesse, makambo tout. Pour preuve, mwana oyo nga na formé demain aniangi na memai kuna akoma attaché de presse na bango, adirigea na basara. C'est que rôle attaché de presse oyo nyonso oloba na TV, c'est que 90 eza euti epa leader na ye ti. Sakara ya bando oyo bamakambo ezali nini? Monoko ya ye, me maloba ebimi ya wera ti akasi. Tozomona monoko ya demer, makambo nyonso ezoloba lokola Bellevue moto akoloba. C'est que apesa 200 $, c'est que ezala, c'est que Bellevue mpe moto adiezaki ye. Oh. Apesa ye malika, lelo tomoni mpe enflammé. Belle abetaka masolo. Ozalaki mpe. Abetaka masolo bonga ndeni abetaka lisolo ke mour asengaka ye mbongo ya billet ya voyage. Nga nayeba nakoki mpe mour alobaki wana live jour bakenda so ya malika, apesi malika 75 $, mour apesaki ye 150 mpona billet fakaki so Turquie. Mais belle abetelanga yango, nga nayebango te. Oh, belle moto ayebi songo boye. Mour aofinga nga ese eza na sens, abosani auto osenganga mbongo ya billet, nayebisaki azela. Peut-être yango wana asiliki te, yango mofinga nga bia, nayebi te mpo batala mpe kaka bando olobisa mpe mura te. Nayebisa, ah mais bazala na bango kaka bongo, mais fako kopia ye. Il faut bakisa ye. Mais sikoyo mpo omonaki nga akosaka te. Très bien. Ah, Bellevue Kandi. So mura ko nga naye koloba na te, ezali nonka ya entre biso na biso, mpo mura aza petit na nga na ndenge ya age na vie na ye. Très bien. Na masala nga par rapport à balemba na biso towuta et tout, tosoka bien. Sikoyo oyebi kaka ke amona eloko mwa boye, mwana na dose na ngai, yeyi pa dose na moto afa na kwa na ye, ezali te ke tozali binemi mwa ya ndenge ya ba TV ya ba clash, non. Ah ouais. Tu vois? Ouais. Parce que tobando partager déjà bami en commun. Parce que bami en commun na biso na basala de peur que ngai na ye mpe tosolo, epuis tobongisa lelo masala nga pote na nga anytime ya linga butu. Mais alobi likambo moko boye, alobi esila bala, Bellevue pa bala, bolakisa biso mobali asila bisalo, nayebi te commotion. Nani abala? Nani abala? Sara abiki ya Bellevue abala. Ouais. Esili pa bala, balakisa biso mobali ya sila bisalo. Bamariage yango oyo ya Bellevue na Yosila ezala wana. Peut-être nde toyokaka ya Bellevue ezalaki en cachette. Abala en cachette mpo wani ye Poutine de l'écriture akoma koma. Abala mobali ya bato. Comment ça? Parce que obala en cachette pourquoi? Pour quelle raison? Meta pinga ya pesi ye mbote. Abala libala emonana, bato nyonso baya. Leya ndaya auti obala ti. Bato nyonso bake mariage ti. So ye aleki Leya. Coquette abala beauté image, bato bakenda mariage ti. Renate Ifoku ku bafinga mobali neti ata mokolo etu etu ma abala ti. Très bien. Nani so abala? Fanny Masudi abala ti. Mimi Kabeya, Mimi Kabeya kutu abalaka José de Londres, bato bayeba ata baboma, me bayebaka quand même. Sikoyo ye akobomba ya ye mobali pourquoi? So mobali aza ye te. Autrement, pas comme les autres. Autrement mpo ye aza nani? Aza la patronne. Ya banani? Bo bato oyo afutaka na baméritaki te, baya ata balia soso na mopende ya cuisse. Mais peut-être bango bayebi Mariage ya vérité mama yango bango. omoni Sara alobi wana na TV. Net Sara ayebi ne Bellevue te, alobaka makambo likolo likolo. Est-ce c'est vrai comment la patronne amini opesa yango? Oui. Bon. La patronne ya mama Kaba Kaba. Loboko pete. Ah, boli bambongo, ah. Bambongo. Oza basouvenir ebele, ah. Bambongo combien? Nga ayebi nanga te. Oza basouvenir, ah. Po ntina au niveau opesa kombo wana. C'était cinq, c'était waouh. Mais avec la patronne te, la patronne eyaka mpona mama Olive. Ndenge bando komela bato mwa liste, hein, ya kinga. Nano obenga bato. Bacomplexe sikoyo ya bacomédien, ah, naza na Bellevue bien mpo liste ya mama ya koya esala nini? Ah bien. Eh, mpo naki amour abi na live kuna biki bazongisa kombo wana, tolongoli kombo wana, obenge kombo mosusu. Mpo komona ezalaka Belinda. Neti ye pasalela kombo ya bato ti lelo, akotela yango mbongo ebele. Kombo nini? Faut achange kombo ya chaîne, elongwa Bellevue TV, ekoma Belinda TV, alongola vue wana. Mais bato mingi bayebi kombo ya Bellevue TV oyo esala ye. Azwa kombo wana wana, ese azala reconnaissante envers moto oyo apesa ye kombo wana. Esaka fo boyaka na TV, botunaka, bolobaka ti elle est reconnaissante. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Des fois, il y a moko oloba calme, mais ozo choqué. Oloba calme, mais ozo choqué. Eza bavérité to lokuta, l'essentiel baoyoka ti. Très bien. Boyoka nso mpona oloba to choqué motu, foka oyo oganga oloba tu es calme, naza na problème na motu te, naofinga mpe motu te. Yo Oza moto abengi pe- ka moto aza choqué, mais nabetaka lisolo mpo basaka bayaka kofinga bato, on dirait baya na baargument ya oyo oloba. Fo saka ozala kaka bolole mpo oyo ofinga moto matama osili ata yo mo oza na matama ebele koleka kutu yanga. Saka yo so mati kilo, tu pèses combien? Matama ya yo monano babe akolongola poti na liso ya moninga banda ya yo, yo matama no monano okoki kolongola yango te, mais olingi obanda olongola yanga matama. Ah, Oza na mwana wa mobali Adasia te, totika Adasa te, oyo wana mosusu matama monene lokwa la ligne courbe. Donc Sara akoyaka kofinga bato na TV te. Mais Barezi Baza aza modèle te. Année ezokende na suka, nayebi te, bokoki toujours kochoquer, surtout Bellevue Kandi oyo wapi bazobenga ye ingrat ntongo midi pokwa. Nayebi te, toza na Congo Liziba oyo batalaka biso vraiment partout dans le monde. Nayebi te humanisme oyo obike makambo mosusu olobaka te. Nayebi te okoloba nini mpe na Bellevue, peut-être mpona relation na bino. Bien sûr ozalaka na Sila, bien sûr ozalaka chouchou ya Babakouk, mais otala mpe peut-être bolamu eleki ebele, oyeba peut-être koarrange makambo mosusu. Bolamu eleka te parce que Bellevue amakanga respect. Obi? Bolamu ezala te. Oui, amakanga respect. Ye akotombola jamais téléphone akende abloke nga. Eloko wana etapaka nga na nerf. Amakanga respect ya mal. Asala lokola adoza nga. Telefone eza telefone na ye. Peut-être ye po shokaki ye. Nashoka ye na nini? Ekomi na niveau. Nga koshoke eleki oyo Saka afinga ye lesbienne. Nga nafinga ye lesbienne. Donc Bellevue nga akosa plaisir pa motu oyo po akitisa motu oyo. Eza ba manque ya respect. Au moins biso to bando osala mpe plaisir. Nga bando gaspiller batana nga po baya osala yo plaisir. Ba makambo no mosusu mpe obengi nga mpe boyaka bogérant ngo mpe bo esili. Parce que oyo wana nini yango basalaka ye oyo akoka kobenga nga te. Ata bolamu yango ezalaki diso deja ogafe kaka na moko, tozwi bolamu nyonso tosopi. Ekomi kaka mabe. Mais moto moko ayebisa ye ngai abiki ya yo wana ozwa makambo ya bureau, ozomema yango, ozomemela yango bato. Yango omoni elekaki na deux, bureau trois yango fois. kuna ngai azali Jérémie. Ngai bando osala na bureau yango. Depuis ozalaki na Nga accès, ozalaki na na bureau na bando oyaka soki abengi nga ti. So bureau te na ye na ndako. Bokada lepamba babengi nga te kaka na ye kaka, nasalaka Non, kuna oyaka te. ba être carburant, oye, Te nga te, wana batuna ba mon ami, bango bando ya kuna chaque jour. Ok. Putain, carburant. Ah. Non, mosaka na bato, hein. Ezala yango ya mobe, obiki, ah, peut-être pembeni ya restaurant Biso na- nyonso, ngai baleke tso bato nyonso oyo banda kokende makambo ya Bellevue, ye moko nde moto akenda kobenga biso. Comprendre? Est-ce Na que se lelo ya débloqué yo, bon, Ah, moi, qui non, n'a non, pas ma 12, 12. Moko, moko ya débloqué, nga okuta ye mo pe déjà za bloqué ti. Ye mo bloqué ye? Mo na bloqué te. Ah. Diego. Ye faut abenga nga na téléphone, ayebisi nga eloko ni balobelaka ye. Diki diki ni ayokaka po atombola téléphone na ye te abenga nga ke Barezi ye, nda bando benga nga liboso mon fils. Viens, tala balobi boye boye boye. Est-ce que c'est vrai? Moi pe bosolo bo arranger. C'est ça. Parce que nini emataki ye ti awa akoka kobenga nga te. Parce que ko choquer nga na chokaka il est quand même makasi koleka oyo Sara Tola sala po Sara Tola finga ye en plein air. Alobaki ndenge akaya ta gâteau ya mariage ya Grâce ye moto apanza libala. Po nini basaka boye, basaka boye, basaka boye. Donc to répéter yango. Ba image eza na YouTube. Bolamusela nga ba vidéo wana ezonga. Est-ce que Sara aza mieux placé akolobela Bellevue? Po nka po Bellevue aza na besoin bato ba soutenir ye. Allez, Sara ka wa finga ya saka na ye mokili emona. Na bino yango ba benga bino ba famille maboma, ba famille maboma. Po pa ba bakuku ba accepter le côté. Pourquoi ba boya bijou la reine ti lelo ya jouer? Po ani bato ebele bamona présence na ye kaka bakoma koyoka kaka ya bijou kaka kanda po ba so lelo bazoba ya famille maboma bakoma kofinga mams makolo soso eza po na ye ya bijou. Malgré ya bijou asenga pardon. Non, mais il faut Ozomona. monter ça. Non, yo est-ce que ça, tu comprends ce que je Oui, veux na dire? comprendre, mais Asenga pardon, mais ah, bah, bah, pardon, eza kobosa likambo ta sala te, c'est ça le problème. Très bien. Donc Sarah okosenga mpe Bellevue yango pardon tondimi. Mais famille botango soki maboma bokoki ko accepter te, ya bana oya kolobela neti Bellevue. Po lelo soki, Bellevue bato nyonso bayebaki oyo ye boye, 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 makambo ba, ba, lolemo, ba nini, ba nini, c'est grâce à Sarah. Elle a salu l'image de Bellevue. Et kola ye na po. Donc, et pas na biso koto ba bakuku ezalaka ya bijou, et pas bango kuna c'est Sarah. C'est ça. Fait ba zore le quoi. Ba roka ko accepter facilement te po boja boya ba deber, boya bato na bino déjà. Bituma nino Sarah obunda ya makasi eleka ya bato. Nino Sarah oloba ya makasi echoquer bato. Elle n'est rien. Très bien. Sarah aza na numéro ya soutien, aza na numéro ya caleçon te. Libele lokola mama Kobel. Mama oyo aganga na film ya Kirikou, lolo est revenu. Mabele na ye na mabele ya Sarah textuellement. Lokola yaya na yaya na leki. Non, pas jusque-là. Oh, mais je te dis vrai. Akoka na mama ndinga oyo ya film ya Kabibi. Ta mama na nde ezali tolo, tala tolo. Sarah aza asipa ba mama. Olia finga na mutu matama, ye moko amitala na. Ye moko matama lokola parapluie. Mo parapluie, so bafongoli bulu wana. Mais barezi baza nalandaki interview no moko lobi quand ozoloba tokomokela biso na lati maestre na suka ntango ozolobaki mbongo nyonso Belva apesaka bato yango epanzaka mabala. En quelque Yango sorte. epanza libala mpe ya Malika nayebi te par là image nini obimisa. Mais Dacosta libala nekufa Belvi a contribué. Makambo tolobaka esi toinventaka to eza makambo oyo eza vrai. Mais est-ce que ye moto apusaki babala libala na bango kufa? Moto mbongo na ekota na kati. Parce que bato nayokelaka mpasi eza bato baya bato ya lokoso oyo bapesa Belvi bandoi. Oh. Tala nzala. Bapesa Belvi bandoi. Bakombo eza yango na Bible ebele me bopesi kaka ndoi. Mpo nini? Ndoi na yo awa aza na miliki te eye lokoso. Otoyi baja bandoi. Ndoi ya intérêt. Eza lokola nga boso na boso ya mwana kaka Paul. Ata aza bébé mopesi kaka Paul. Paul Fikipo. Alata yango kaka po. Papa Paul ayebi ke ton ndoyi est là. Merci. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. On nous signale déjà, c'était Balézi Baza, mais c'est les journalistes, mais c'est propre. Moi, j'ajoute ça parce que ça toujours propre. Nous sommes arrivés à la fin. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Botale Biso, vraiment, la Congo Liziba, une chaîne d'actualité. Surtout l'émission Mozindo. C'était moi, votre humble serviteur, Diego Le Mignon. Nayambaki pour vous, Barézi Baza, mais c'est les journalistes. On va plutôt sur l'actualité. Merci, na Jérémy, derrière la caméra, et puis Mozart. On a toujours un apport à filmer, mais c'est toujours une belle image. Donc, on a une balle la même chaîne, peut-être invité Moussous. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.